coucou balandia la mama kimia ngai ya bino la mama kimia yeyo aye liboso na bino bolanda vraiment massivement la chaîne na biso Congo Lokumu bo aimer bo liker vraiment je peux ça esengo bo partager pour ba histoire oh et ça ba histoire vraie bande ko na biso oyo ya koyoka aye bandenge ya komilengela na histoire oyo nazobeta vraiment soki yoyoki zo courage à partager vraiment au partager au liker au commenter et que ça la bien vraiment dès qu'on a vu ça na kati ya problème c'est histoire vraie vraiment besoin temps koyoka ya kolanda et puis bo pesa ba commentaire na bino eko sala bien ce n'est pas dit otali ka koleki nzela non de ko na biso ko solution na o ezotungisa na motema te vraiment na sengi bino bande konangai na sengi bino bande konangai bo partager bo aimer et ça ira bien au fan du bon moni partage pas au moni mutunde kona wa partager moni camarade à partager connaissance à partager vous allez bien bane onanga Facebook boso ko nete mingi mine bozo tsenga nga ba demande na zone di mabino mais bozo bouger na ko liker vidéo na ko partager et ko ça bien commentaire et les cas pe YouTube mona ke ya solo ba osa musala malamu na yeli susu awa na histoire moko eza histoire vraie et na vie ande kona biso mwasi momboyo alobi la mama kofanda boite pardon la mama kimia betelanga lisolo penza na ndenge ezali batu bayoka ba commenter ba pesanga nani solution na salani parce que ezolongenga motema na risque na kufa awa mboka ya bapaya eza mboka na biso te avana banda na pesi mbote na mulunga ni buro ikwa papa 7 étoiles na pesi mbote na mama yoyo yaya na linga kwa na linga solo na pesi mbote na mama Denise na pesi mbote na mulunga ni na Edi na pesi mbote na mama Maki mama de Babor na pesi mbote na Colette na pesi mbote na bandeko nanga nyonso na pesi mbote na mami Mishika ma copine nzambe azali akosala na pesi mbote na Misha Mima na pesi mbote na Diji na pesi mbote na équipe mobimba ya Congo Lokumu vraiment eza eloko moko ya Lokumu oyo penza ezolakisa valeur ya mboka na biso ke mboka na biso eza eloko ya monene eloko moko ya Lokumu yango wana na yebisi bino boyime bo partager botala te ke bosuki kaka na kotala na boyime bo partager bo tia ba commentaire bo sunga ndeko na biso na problème c'est une histoire vraie eza te ke toye ko bana ko beta masolo kaka olamuki tongo bana ko beta masolo ou imaginer au beti non eza histoire vraie mutu aza na pasi abengi nga abinde konanga partager na bande konanga bayoka nayoka o bakoloba pona ngai vraiment na sengi bino vraiment commenter bo pesa ndeko na biso nani basi situation na bino yepe azwa ide nini akosala histoire eza nini ndeko na biso ya mwasi azaki na Kinshasa bomoni babiloko ya ba famille bomesana papa Kingani vraiment ami ya papa intime ami ya papa vraiment ami ya papa intime famille na tokomba bakoba lokola bande koko soki likambo papa na koya ko intervenir na famille soki bino pe OK vraiment vie kuma ki makasi bazaki en dehors à Kinshasa après bango tous les deux familles lisusu balongo na mboka na bayi kokoma na Kinshasa mwana na bango mobali tango azwi diplôme ake na université papa na ya komukokotise baide ko abi mwana na ngai omoni mwana papa totia papa Jean moni mwana papa Jean na mwana ke mwana moko malamu botosi ata ye awa vraiment na sepelaka na ye mingi nga na sepeli ke obala mwana papa Jean po famille za toujours soudé tozalaki camarade ekele biso comme eza mwana toyebi ndenge akoli abotami akoli na ndenge akomi boye vraiment na kosepela obala yo
garçon pe atali bon fille aza kitoko aboyaki pete tango amoni ke idée ya papa eza mabe te alobi ok papa pas de problème ake université tango papa proposaka mwana azalaki nanu na 3e atangi tango akomi na 5e garçon asisi gradua famille siko ese prononcé et que sa famille a fait que vraiment tout se perdra na mwana et puis te proposer que tu tiens Benjamin à balai famille moi c'était même ba mesana ba yebani ba boya ki pete ba bite tout na mwana biso to ana problème te comme to yebani ba famille to yebi nyoso to yebi ina limite que mabe ko salama olingala Fipe aboya kite mama ne parla ki etala kaka toza boy Fipe aboya kite aikondima bolingo ebandi wana bande ko bolingo ezaki nango kitoko azaki bien garçon tango a passé la première graduat Fipe a passé 6e et première licence fille a passé 6e tango comme la première licence yaya ne abengi bazali mobali azali na conférence na poto grand frère abengi alobi non mon petit namoni kaka no beta match moko boy soki esimbi ozoya abi ok problème eza te yaya koto oyo azoluka ye mpe azotanga kaka ana première graduat eleki fille azwi diplôme ye a passé 2e licence batangi fille mpe ake asali science infirmière na Inikini. Vraiment couple ezaki bien kimi ezalaki botosi fille azafi moko oso omoni ba fille botosi vraiment azaki ko respecter mobali bazalaki bien et kokoma moma moko garçon aye kosisa classe asilisi yaya nekope oyo ayebisaki esimbi alobi petit ozo ya poto ambo ntango ye mpe asilisi licence na ye ake ko papa na ye alobi no avant ke poto bala nanu mwasi na yo okei osilisi na yo classe kati na kosala na baleli yo mwasi apres okei mwasi atikali na biso bundana komo mobali nyonso epe obendi mwasi na okende na ye garçon aboyaki te bayekopa bafille wana fille aza na premier graduat na ye baye babali to bato konte nanu bambula bazalaki nanu 5e 6e après la 3e année mobali aye kobala etango aza na premier graduat bandeko eza pasi na mibali oyo bayaka poto batiki basi ndeko nanga soki oye poto omoni otiki mwasi soki omoni olingi ete ania liboso yebisa vérité ania liboso yebisa vérité ya vie ya poto amiyebela na ye aluka nzela ke olekisela mwana bato ntango yango kuna napesi camarade nanga merveille napesi Nathalie kala bambote vraiment bisika ozali kuna bambote nao napesi Josie na biso mbote napesi Niki Alice napesi bino nyonso mbote napesi Frank Kanyenda mbote napesi Pascal Pacho mbote Théo Chiwanzi napesi mbote vraiment bozala bien nzambe alingi biso nyonso malgré baproblème eza baépreuve ezali badifficulté ya mboka ezali nzambe aza na biso tozala toujours soudé toza bomoko kozonga tata na mama vraiment eza pasi mais tozala bomoko toza soudé eza parenthèse moko na tie mpona kopesa mpe baoyo baza leti biso baza mpe soudé kwa ezalaki mwa détente ya moke mwana mobali aye poto ntango aye poto ake bwaka yaya na atindi alobi kende obwaka ake na centre asalelaki ngunda abwaki bakutani 3 mois après aye kokutana na fille moko kuna na kati ya centre ntango akoti centre aye kolinga fille moko boye
babandi kolover na fille après 3 mois après fille aye kozwa zemi azwi mukanda na ye mobali azwi refi tango fille azwi mukanda na ye abimi centre apesi mbongo ya installation s'installer ye na zemi na ye akei mobali tango azwi refi moi servi inutile okifanda na centre oya tofandaka esika moko tango bota o déclarer déjà na mukanda ekoleka bien mobali pe amonaki eza idea bien abimi centre aki afandi pa ya fille bafandi pa fille bon fille pe azalaki na famille te awa azaka mutu pe alukaki ya bavie na ye batindiki ye awa bavie kaka na ye batindiki ya azalaki ye moko awa ala amoni mobali bafondi na mobali bazalaki bien na mobali atiki mwasi na kini kote ya sente fille baofanda naye na kofanda bandeko na ngai mwana botamaka te abotami mais malgré ça abando kosokaka na mwasi na ye ya Kinshasa soki grand frère azwi abeli ata mwa argent de poche vraiment bando garder mwasi na ye mpe ya moko kopesa argent de poche na oboye omona osoti akangisi ata mwa 60 atindeli mwasi aye kodeklare mwana na ye ntango abotami bapesi mukanda vraiment elekaki bien na couple na bango azwi mukanda na mukanda na bandi kosala abombaka ka mbongo mais na ndako azokipe mwasi na ye bien azokipe mwasi bien mwana azokola une année eleki deuxième année eleki mwasi azwi zemi ya mibale bazofanda na bango normal mwasi akomoloba ono ifo bala ngai bona alobi te na kobala ye siko ntango mobali akokisi 2 ans atiki mwasi na zemi awa abite ça fait longtemps nakita la famille komakomaki kosala akiti kini akutani na mwasi na ya kini bafandi akendaki pour 1 mois et demi asali 1 mois et demi na ye aye kozonga ntango akomi kuna mwasi alobi omoni kofanda boye na place nazosala basalaire malonga te naningi na bana kosala ta mwa commerce boye oyo elenga ye alobi problème eza te nazongi yo pesanga kaka budget na yo eza ya combien nakenda bundana na kotindela mwasi alobi soki opesinga 2000 na kosala mwa boutique na nga na bana kotekateka biloko na bando pesa omomba modela bilamba ezorenya so omoni ta bilamba mwasi ya banini osombelinga otindelinga na cheka na boutique tosala mobali alobi c'est une bonne idée mwasi batindeli 2000 mwasi abandi mombongo afungoli boutique na ye abandi koteka azoteka fi yango azaki kasakasa mpenza aza kasakasa abi boutique ezaki moke boutique ezomata ye mpe koto atindeli mbongo alukeli bilamba mwasi koto azo bilamba nini abi te petite sere nanga azotekateka nde nazolukela bilamba mwasi andako koto akomi koluka soki alukela petite sere azosoka kuna petite sere nazweli babilamba bo nakendaki nazala sold nazweli yo na H&M nazweli yo vraiment nasangisi bamagasin ebelebele nasangisi mwasi alobi problème eza te ntango alobi nasangisi atindi ntango atindi problème ezaki te mwasi asepeli bakandi kosala mombongo soko mwasi koto asololi na belle sere kuna akanisi atindeli yango belle sere belle mpe azwaki je me nzoka ezaki biloko ya mbanda fi abandi kokanisa mbongo malembe mobali akokisi 4 ans na poto to babandi okendekini après 2 ans ntango azwi mokanda 2 ans après akei après ntango aya afandi awa 2 ans après akei me abandi osona na mwasi na nyonso meme na butu il s'organisait même na butu asola na mwana mwasi na ye oyo aza na ndako abanda kotimba te abanda kotimba ta moke te mpo ntango azalaki kobenga azobenga kadete na bango nini bakobanda apesileki mwasi na ye tata na tozela bi
Cadette pe c'est mec moi si na kuna na kila zakika bango nyoso bamalo passer na nzela Cadette toki ka ma deuxième mobile komona bengi Cadette pe téléphone komona so ala na lobite na so na Cadette na biso to ayeba kelinga Cadette na bango makasi aliyaki Cadette na bango makasi soki moi si pe abando ki pete ayebi Cadette na bango tungisaka Cadette na bango atungisaka bani leki tango kokisi 7 ans 7 ans na sens ni 3 ans basani na kuna na kibolingo na bango na Afrique kokoma awa mobali asali 7 ans mwasi aye vacances mwasi aye salabite na aussi couple moko boye mutu moko azomatisa bato na Italie soki moye ezali sala otindika ngai eopesa nga mbongo nga na kende po mutu ana tindika nga mobali abi il faut combien abi ndenge na nga naza boye nakanisi déjà 4000 bakisela nga ka 2000 na mbongo moko ya kozala nango mboka oyebi te il faut ozala na quelque chose mobali abi nakei soki nakei naluka na kotindelo vraiment aumelaki te 2 semaines après moi abengi mwasi abi natindeli yo 2800 nde oyo nazwi 2800 wana oyeba ndenge nini okosala mobali mpenza bando bunda na kotu tema yebaki na de babo ndako na awa na portefeuille vraiment na bongisa abando sala makasi azosala dekayo aosala na alimentation oyebika baalimentation na biso et puis azosala mosala mosusu ya butu bataxi taxi noir po akangisaka mbongo ke kuna soki demande eza aza na échec te vraiment bando bunda na makasi atindeli mwasi 2800 mwasi aye kopesa mutu wana ntango apesi mutu wana eumeli te mutu wana azwile visa normal visa wana ya kokoma na Italie ntango fille akomi na Italie alobaki nasala mobali na ngai surprise akomi na Italie ntango akomi na Italie abengi mobali papa oyebiki na bazala nakomi na Italie ndenge nini okomi na Italie oyo ekomi problème mosusu nani nayebi soki okoma soki wana azali kango na yo okomi Italie ndenge nini nde source ya problème nyonso ebandaki wana po ayaki Italie il fallait ozela ngai na biso ya oye seki nde nini osali ya lobi oyebi bien nazalaki na mbongo boye yo moko otindeli nga mobali akomi na kobotele mokomprena abi nga nasalaka makambo na ngai awa mosala eza makasi soki nazwi tana koya kosala fille asali 3 semaines na Italie asouffrir ayaki na période ya hiver vraiment souffrir alobi na souffrir makasi mwasi sikoyo bazaki na Italie eza place moko babengaka yango postoleto eza bacentre na butu oyo olali na ntongo ok na butu sikoyo na moi wana okofanda wapi bozaka na place bofandi libanda oza na famille te bofandi libanda eza na bisika kokelia boke bolie na bino na 12h na 18h lisusu boke bolie na 17h boke bolie après 18h boke kozonga na centre ndenge ezalaki sikoyo yebisanga na hiver okufana journée mobimba libanda malili pe oyebi mboko kasika aye kokutana na mibali moko kuna na Italie tema mobali avant kutana na mobali wana 2 semaines après mobali ayekula nde na Italie ntango mobali alandi na Italie bafandi vraiment bafandaki bien na mobali afandi na Italie basololi na suka 2 jours avant zonga mobali ayeki asali une semaine 2 jours avant zonga mama mia baswani na mwasi nalingaka boye te nalingaka biloko nyonso na programme sikoyo bona boye abandi koyebisa alobi somba ayelaki passeport soki ya moto alobi passeport yango oyo soa mbongo ya traité yango nga nayaki na avion moye oyo na avion eza te zwa taxi oyo yakasi na mboka nazali fipe tuni bato balakisi ye bis normal akota bis normal pe ekotaka soki ekomi na frontière boye batali soki oza na chance
boleki ba contrôler bazate boleki na bino boke na frontière mibale parce que to bandaka nanu ya Suisse après frontière Suisse France soki Suisse France pe ozomona ba frontière wana il faut ba contrôler soki oza na mokanda en Norvège te bakokangi yo wana outi wapi Italie barefule ozongi na mboka wana akomi na Suisse il fallait azwa kutu ya France nde France eza un peu mieux yazwaki Suisse baza street ata ozosala transit na mboka na bango soki oza na nani identité na yo etikali 3 mois expiré bana difficulté wana parce que nga nakutana na problème wana na Suisse na otraverse le transit ka bo transport ezoleka bakanga ngai parce que etikaki na 2 mois hapo mkanda isila baza difficile bakangi ye basalaki nani te bakangi ye passeport wana babi tomoni passeport eza ya yo te zonga barefule azongi Italie afandi mobali asiliki mobali kutu ata soki abengi azoyamba ye lisusu te vraiment fia akomaki na désespoir abi ntango abalaki ngai ezaki coutumier te basalaki coutumier religieux peu baye kosala nani civil to ba tous les 3 mariages basala fia yaki azaki na alliance ntango fia abeti 3 mois mobali aza boye pasi peleki aye kokutana na mobali moko boyada nalingi ya boyaki te tema pasi abitikaka nalinga nazwa bisika journée nazalaka na poko wanakela na esika nanga andimi mobali wana mobali adresse nanga boye olotikalaka libanda boyaka po expliquaki ye yakomi koya wana vraiment garçon mandoki mpe ye mais garçon comportement mabe abi nauti na pasi nanu ya koto oyo naye kokutana na moto amokomprena osali boye acomplike okende boye acomplike mais abi abandokangaka motema parce que ayebi na posa ta nalia fufu nakolia pondu nakolia koni eza kaka mama pasta oyo pasta eza pasta neti biso te biso tobelisaka ta mwa tomate ya baitalien eza ngai ozomona mindele kutu batiakaka tala tomate te lutu ya biloko kaka batie boye ya wili batie eza ngai biloko na bango siko biloko ya ngai bomesana na yo te kolia lelo kolia spaghetti modelo olie pomme de terre lobi modelo lobi olie boye friti lelo biloko wana eza mindele nde bamesana nango elambeli na biso na ya bango eza ndenge moko te fille akomi kofana na garçon ti amoni pasi eleki abengi mama na ye aexplike mama na ye alobi eza ndenge wana mama na ye azwi nini abengi belle famille ya fille asololi na bango ntango asololi na bango babi biso mpe tosolala na mwana na biso nde mwana ye kosutuka na 3e mois aye lisusu kotala ye aye kotala ye na bonheur te aye nde koswanisa ye po fille alobi nazoyoka malili biloko ya basango bapesi nga lukelanga ta ya manto moko ya bien na banata kobima nango na bilamba te natikali bilamba na nga nyonso nayaki parce que ezaki voyage moko boyesi bino oyofanda toujours nakoyebisa ni voyage yango ezalaki abi namemaki biloko te boutique mpe natikaki boye naosenga bango batindelanga mbongo bazoloba biloko ezotekama te bonango comprendre te alobi na comprendre te mobali mpe azwi mbongo apesi ye akei abi siko ozotikanga lukala nayebi ngai ifale oyebisa ngai te okoya oyebisi ngai te apres mama naye alobi te cousin na aza na France azwi atindeli numero ya cousin ntango azwi numero ya cousin abengi cousin bona cousin aboyaki te alobi ambo nanosola nano na mobali nango soki mobali na koyebisa nga nde ozwa décision mobali alobi enga nano makambo na nga awa tali enga nayebisaki aya te nana bamakambo na ngai nga lingaka badérangement te asali neti asala amanke cousin aza mokolo akobota mpe mwasina asali échange ya parole ayebisi mwasi alobi kata wana to amofia akokisi na ntimwa ayebisi kata nalingi koyoka yoso na mobali wana te nazoluka moye nazoya kozwa
alali boye ayokaka telefone eleli alobi yo oza na centre nini o yaya naza telle place aye koluka bakutani bayambani wana koze mpe aprofite na Italie tala kaka basha asali basha bana na madame asali aye kozaleki na ye comme bato poto akala bayebi na bango banzela ayebi ke soki nakoti Suisse na frontière oyo balukaka te parce que Suisse na Italie okokota okesala achat na Suisse obimi wana mokanda na oke na voiture oleki mpe frontière oke bato ya Suisse mpe bakotaka kaka boye bao bazala na nani na presque na frontière même biso awa bato oyo baza na Lille bato ya biso awa bakotaka bao baza na bamboka kuna ya bamosi bakotaka kaka ndenge wana ozomona yaya na ebi na nzela boye ya katikati azuleki na katikati na etu bakomi awa ntango bakomi na France alobi bosana mobali longola alliance pa tia kuna mobali wana emonani aza na mwasi aosala vie mosusu fi mpe yaya na afandisi na ndako abi oumeli osali 6 mois nakowumisa osusu epa na ngai te asalile ngunda fi aza kasakasa asalile ngunda papapa aisi otanga pendant une semaine nakotika okuna fi amemorize une semaine ekoki azwi ye aketike na centre bacentre moko ya mosika na baprovince akei fi akoti centre 2 semaines après babengisi ye akesamba sambi papa baisisa bazonga tokobenga topeso baresultat na yo ezalemi mama nzambe asalaka nzambe aza monene soki oza juste fidèle na ye nyonso na oyo kosenga ye jamais akopimela awo jamais nzambe akopimelaka yo soki oza juste otosaka ye fi afandi 10 ans abi 10 ans nazela ya mobali na Italie nalingaki mobali wana me nabima na ye te tofanda na biso kaka mpona nini totika ye mpe akomprenaki ngai me alingaki ka baninga bamonaki ye mpe azwi mwasi naesperiaki na marie nakoki kokende mosika te me nalingi yo kaka tofanda naotalela o wana kuna soki ke ayebisi ngai ke c'est fini nakobwaka libela alliance wana mpo mobali aexigeaki nabi nakolingo te na alliance motu nyonso akoloba nde alongolaki alliance atie de côté soki azwi epa garçon aye alongoli bazosola mais soki aza epa na centre azongisi alliance na ye yaya na yebisi bosana mobali wana aza na mwasi na ye je suis sûr na mwasi na ye na nini sikesi apo nani ala moko mobali yaya fi abengi lisusu mobali abi ozoloba nini abi soki akolinga mobali mosusu alinga nana na vie na ngai nana na bana na ngai deja nasundola mwasi na bana na ngai 3 nalingi lisusu bolukela nga problème asi akomi na poto asala vie na ye mais fi aza na bolingo nano ya mobali na ye nde alobi naumeli nabeti mpula mobimba awa na ndambo seke 11 ans na 6 mois aza awa alobi bopesa nga sikoyo nini la suggestion na bino boyebisa nga nasala nini nazela kaka je me suis mpo bato mosusu bazalaka boye aza na bato na ye me ezalaki azoluka moya ya kose debarase na ye bona bobie natika na ngai mpo alobi batika eza na bana na ye deja 3 na mwasi akotika ye te me ngai nalingi mobali na ngai bolobi nini vraiment nasengi bino balandi ya la Congo lokumu so boyoki histoire oyo vraiment eza histoire vrai boyelike nanu boyeme bokomante bopesa conseil baconseil wana akolanda soki asala nini bino nde bandeko na ye vraiment Congo eza na mawa bandeko na biso mawa mingi ifo kozala na verité na motema na munoko soki oza na problème yebisa mutu vérité dialogue eleki nyonso yo oza na problème obombi ozoloba te yebisanga siko oyo azozela solution yo ozoloba eloko te yebisanga nini kosala na motema allez-y comprendre
bopesa ye conseil ana pasi. Napesi bino mbote, napesi Yannick Chibangu mbote, napesi na Patricia, napesi lisusu Mishami Mambote, Mish Courage, osala kaka nde tosololaki, Diji, osala kaka nde tosololaki, vraiment ekosala bien, vraiment ekosala bien. Nathalie, napesi yo mbote, napesi Pepe mbote, napesi Vieux Roger Africa Moto. Wana nde moto izosala makambo. Restaurant, bar, oyo nyonso akomi na Clémenceau, azozanga place akomela, aya na Clémenceau, na Africa Moto, osali bachane na yo ya bafime, oyo komela na Africa Moto, oyo kolia bamaboki yango ya ngolo, taba kotumba, vraiment ekosala bino bien mingi. En tout cas, na remercier bato nyonso bakolanda Congo Lokumu, bakolanda histoire oyo. Bo like, bo aimer, bo partager. En tout cas, na pesi bino nyonso ba bisous na lingaka bino nyonso. Makasi na lingaka bino mingi. Ciao. Ciao.